me mobala sibi ngai me yo ne ngozana ba siba kana oyote mobali po siba o ifola la ka tatana mamo panzi makolobo o yebino ba position te position pesa sima o fungoli mo mobali musu sa conviction na sa dipeka bo fani moi mobali nyonso za la pasteur et za la ma sœur o asambe la kala ta ba robe milayi ni kambo ambetu ya ko siba ni kiparato pasteur o sœur non moi si faut ko yeba ko siba mobali na yo moi si faut ko yeba ko zo soin ya mobali na yo yo moi si banda mobala banda ko sibo yebi ka mu yo lala kaka mu kongo na sena no tira ko matela ta mobali ko lote po siba e. Ba papa ba papa ba papa ba papa ko siba na eza elo ko li sekite eza ko to sakana kan ozui moi si mo sibi ozui mobali bo sibi yo depuis to yeba yo moi sa ko mane ko lela mobali na ngana za kaka chuchu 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 lokola ba soso moi soso soso kangi muninga soso ko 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 ba ngola chuchu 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 batiki so mobali siba ko bien tena ni ko lambetu o ko fa na ete mobali soka ba ko balo to ko fa no pena yete mobali mususa ko banda ko siba yo ti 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 mobali kaka soka le ba mata di kolono bwa longolo kale sobwe po sa ko sibo e siri po kale so de jesa salite yo mamu sukola ka libolo bien te nzela ko sumane soka bolo bibo siba na bino mbale kunja so e kati ba fotman bo sala ka na makambule bo sala ka kunje koko pasura mwen sipe libolo pa zoki yo solo ka zolo mobali koti yo kana sama sasa mba ba mobala ko pikata krisi di kolam betu pa kufi o memi ngambo www.congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là Macam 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 wa danger di Kito Congo Dialogue Eh bana poto bana kini balandi biso na pesi bino bambote na bino makasi bato bolinga Canadej mujinga bato boebi na Dej mujinga na pesi bino bambote na bino monta che mubimba na pesi bambote na bino makasi ezanga mama popo na Dej mujinga ngayo na eli susu na eko pese la bino makambo bolinga ka makambo lengi makambo ba sentiment o bino bolinga kana ba papo ba sala ba si bien Basio pe basi baka ba papa bien ezangande Nadej Mujinga na eli susko pe se la bino awa nazana planète kadi na kabinda flambo na ni na rompo ya RVA eza planète kadi alungwa esika zaraka akomi awa na flambo na kabinda na rompo ya RVA sokoye awa okomona boutique ba parfum ba saki ma papa sans de coiffure pe ekoma ayona lo benabino Nadej asala ka bisikelengi Nadej asala anika bisikelengi bino bobo moni bo ebi pe planète kadi ba obalanda ka biso to komina salon ya osala ba fi ba suki olingi planti olingi mesha kokanga olingi ba salo soki suki nini oya awa okuta pe Nadej mujinga na kati awa paza yepe maboko ne pe msusu pe sala kanango bo osala pe awa ba sac ma papa bien ya basi ba serviette ba chemise à jean ba parfum ya poto ya ona lo baba na poto o ba ya ka ba kin planète kadi awa ezala ba parfum ya bien ya poto ya bien bilako bien eza aba mafuta bien ya poto bokuta ngo awa pa planète kadi ba chenetti ba nini nyoso tu obino bokolinga ba pep soda o enzuluka kate ba vrai ba pep soda o ya poto wana o etaka munoko solote poko ofana mobaye musubu ata bozo si bana o liombanga munoko solo makasi o ko supporter te yango na ompesa bino balandi na biso mbote na pesi Francine Ngembe mbote na o makasi Aisha Lance mwasi mombo etalaka mwasi bazai ko babwaka balanga langa babwaka ye wana Aisha Lance yewana na pesi bino ba mbote na bino makasi na pesi pe cameraman na biso oyazo sala ngana zala oya pesa nga bileng makaso azo bimisanga kitoko po mokile mona mokili pe lula na pesi yo ba mbote na yo bileng makasi ezali awa Francine Ngembe na ningi na banda problème sérieux problème oyo etungisaka ba mama etungisaka mibale etungisaka ba papa
non le ba ba mama ah ba mama na ko mo bae ba mo bisanga boko ba mai mai ah bilo nyongo susu bo ba kana esa bino mabolo mai mai ba papa pe ba bi makatana bino ezotere mate mais mo vraiment bali o ebi mo bali o azana na posa ya ko siba mwasi ya ko za na posa ko sala il faut za likata makasi il faut za likata pende kema po ozo mo bali mususu za likata munene likate kema mais na se ya katikati ya ya makolona ekuna eloko eza Azana ma bindi mikie. Mais mdeti basi mususu balinga pe mobali soka sibiye bo ependa sentir pe ali to ipenge kangami. Mais mobali sibingai. Mais yone ngozana basiba kana oyote. Banda ozwa mobali mobali po sibo eza passe pe souffrance. Ayebi ata sentiment ni mwasi nanga linga rate. Ayebi te ki mwasi nanga linga asiba nga ndenge nini. Mombali po siba o il faut la la ka tatana mamo panzi makolobo o yebino ba position te position pe sa sima o fungoli mwa mombali musu sa ko vexo na sa dipeka mombali musu sa ko tsa likatani na katikati ya mabele surtout mwa so za mabele misuni mombali ko tsi likatani na katikati ya mabele abwa ki mai avec ce penyo ki sentiment moko makasi yo fiba no likata mombali te mombali so ka biso fiba nga likato ko moboya o mungu a mungu te likata mombali fo ko fiba ka oh ba pasteur ba fi ba bango likata te lokuta bazo rapete ba sentiment na bango na basi na bango na mbetu ofani pe na pasteur na mbetu bozana mwasi ne boy mwasi na zo fi be likata ezali li sumute c'est normal ezali ngoli sumute ezali sumute za sentiment moko boy ezali sumute c'est que ezake mobali yo fandi boy mwasi pa zo ka sentiment ne bo fani mwa mobali nyo se za la pasteur ezala ma sœur o asambe la kalata ka ba robe milayi ni kamba mbetu ya kosiba ne kipakato pasteur o sœur non bisonyo soto za na sentiment moko to boyinde ke lisumu bo mamutu ibe loko pasteur wa ne escro asco kakabatu o boyete to boyinde ango mais dans ma kamba mbetu ya sentiment pasteur azalakate tata moi ça azalakate mama kulutu azalakate po bango nyoso basakana po sa ko siba ce que soto lobike ki par rapport à ba pasteur ba bota ka bana ndenge nini ba komi lokola mama maria ndenge ya ye yaki eze loko o ya sentiment na obenga ngo sentiment ba pasteur na nga bolimbisanga ba pasteur na ninga makasi ba oba te akanga na deshi na bango mujinga na zo pesa conseil kaka bolimbisanga po eza sentiment na biso nyonso mwasi fo ko yeba kosiba mobali na yo mwasi fo ko yeba kozwa soin ya mobali na yo yo mwasi banda mobala banda kosibo yebi ka mu yo lala kaka mu kongo na sena no tika ko materia ta mobali ko lote po siba e mobala bima kuta ina fimo ko boya matera ke azo si bébé atikali nekuna yo pe mobali o tikala jamais ko pesa mwasi no ba sentiment au moins c'est pas yo ke lengi ke mobali nanga asibi nga bien o tikala ko sala ngote mais moi mwasi nanga ko bima kuta na papa mo bo penga si ba ke bien asala ke ba sentiment bien asibi ye ba papa ko si bana eza eloko ali sekite eza eloko to sakana kana ozwi mwasi mo sibi ozwi mobali bo sibi yo depuis to yeba yo mwasa ko mane ko lela mobali nangana za kaka chuchu lokola ba soso o mwasi soso ka kangi muninga soso kokokokoko ba ngola chuchu batiki mais mwasi mobali fo zwaka tan o caresser mon belle moi sinon finir ma belle au melier ma belle au limbolier na se au simbi mo ba bouteille longozo fina na cadre ya sentiment na yo zo salaka moi c'est pas yo ka sentiment mon belle na nga sibinga mon belle na nga salinga bien mais yo mon belle kutu ko sala moi sinon bien au salaka no moi sinon bien te o ebinde ba sala moi sinon bien te bon si kuyo to zo kende wapi po eloko to koma na mokili oyo eza ko lia na ko sibana na ko bala na e bongo te na ebite so na lobi mabeba mama so mo bala siba ko bien te na ko na mbetu o kol fana ete mo bali so ka ba ko balo to ko fana no pena ete
mobali mususu kobanda ko siba yo ti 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 Yo rozo papa mususu pe papa mususu pe o sibi o sibi o sibi o sibi pe abali o pete c'est que mangamba o siba to lo bana biso kaka po to mi bongisa ko siba ne zandenge nini moi sa siba ka mobali ne ndenge nini moi si azwa ka propre mobali ne ndenge nini kaleson mobali no kote koma noir oye batande basombela ka mobali kaleson te Oye batande basukula kaleson mbali te yo moko kutu sa kaleson no na ebite na uto lobango kutu ne mission na uto leka kaleson koma yo noir mbali kaka soka loba mata likolo no bwalongo lo kaleson bo posa ko sibo e siri po kaleson de jesa salite yo mamu sukula libolo bien te o koma mai mai basi portako lisusu te Basi portako lisusu te okoma no mai mai ozozwa soin ya nzoto na yote soin ya nzoto no ozozwa te baninga basi bazwaka ba soin mai oya ko sukola ezaka mai malili ezate ki mwansi ozwaka ta ya kobaka ozwaka ta ya kochaba kisi bichacha te mai malilo te na kantino sukoli sa makolo no bien Protège Sripino Ostie. Mobala koma na kunza lokola mèche à basi na mutu. Akata katan kunzani akatika tia makolote. Nzela ko sumane soka bolobi bo siba na bino mbale kunza so e kati ba fotman bo sala kana makamble bo sala kan kunze koko paso na mwansi pe libolo pa zoki. Soko zala maladi mwansi azu maladi. Kata ka pen kunza tata to yebi olinga kasuki milai na mutu. Mena seku nesenga kasuki milai te. Bon kunza na bino ba papé matara bino tina makata il faut ko kataka sa masa samba ne koma noir na solo yo mo so ebi ata sa masa samba ne so ba pese omboto tomori pe mbote na yo ndeti yanga omoni na tomori mbote bozo mo na sa masa samba langa eza propre solo te lo ko mokote na tomori mbote na pesi mbote yango yo ngala la kisibino ote muji ngala ka lobaka yekuna na kati kute bote bele ngai te ngala kataka na dressa ngo bien Ponga na lingi trop ba single na lingi trop ba bisé. On fona za la propre. Yo solo ka zolo mobale koti yo kana sama sasa mba ba. Mobala ko pikata crise likola mbetu pa kufi. O memi ngambo. Po solo solo elekio na nzoto. Ba katikata ma mipende no onate ya bino deja bo sukola ngo propre po elumba ka solo. O sumbaka yo mwa so sumbaka no er nyon so basala yo ke ika toilette pum o sumbi zwaka tan le o sumbi zwaka mai mwa savo sukola kan zera musomba na yo po mobile mususa ko leksa musapi bwa yo ke so la nyen na zera musomba so fesilie il faut préparer kan zoto no bongisa kan zoto na yo Papa bongi saka nzoto na yo. Bankunza mobale bandaka bandana makata. Tina nzela ko sumbane zala kaka nkunza na nkunza. Ebongo soko chike ngo milai. Ezali mbeli tramuti. No po kata mwana batu na katikata makolo ubye nini. Eh? Zwa kata ya ko kwafe makata na yo. Zwa kata ya ko kata ka bankunza. Ko kata kateka kana se kata ka ngopeli kolo ano zwi. O kitisi ya ngokati bien. O sali yango bien mobile moi c'est la zo kuto bozo kuto propre moi c'est pele papa zo kuto bozo kuto propre yo moi c'est kunza milai mobile kunza milai na ebite so bozana kati ya zamba ya mangengenge bo kenda ki kosala ba puya kuna makunze bochi bino kuna na ebite eza pasi pe mawa eza pasi pe mawa na basi o bazala ka propre na banzoto na bangote eza pe pasi pe mawa na mibalo baza propre na banzoto na bangote Mobali musu banda le premier tir de 30 ala taka jini sans caleçon na kati. Jour retiré tire kangoli katana esika kokanga mama na kufi me muta kosungwa zate c'est trop tard. Luka ka moyo kanga mobali pe mpepezwake.
bande konanga ezana loba mingi te na pesi bino ba mbote na bino na pesi Francine Ngembe mbote na yo makasi na pesi Aisha Lance na pesi Planet Kadi aya na ngakadi na leli ya na ngakadi na leli makasi na leli makasi na leli makasi tala kaka yo vwe chéri ya mboka oyo mwaso atonda bilengi mwaso atonda sentiment ya kadi na ngai tala kaka na kokite ya na okokate ya pema pema balobi ba fimi kolo babi parfum kaka na planète kadi ba fimi kolo balobi ba saki kaka planète kadi me ya nga pe na zwati ata mwa 10 tala kaka yo ko to pesa nga muketa ata 20 tala kaka yo vwe chéri ya mboka oyo na peso ba mbote ni sikoza na mboka mususu mboka malili na peso ba mbote na yo Planète Kadi na ebisi na bandi boyoki boyoki waza na besoin ya kobunga eska Planète Kadi aza abenganga na numero nanga plus 243 85 29 04 46 4 plus 243 85 29 44 64 obenginga na oyamba na telephone na komemo na boutique eska makambo ezali na pesi binoba bisou na binotro ba bisou ba bisou ba bisou ya sentiment na ebisa kibino na tebilo likola table na nangwe olia na maboko na na olia na fourchette sentiment za wapi ba bi mikolo na deje nde mipende na zobo mabatu nzoto mwasi mwasi nzoto elengi mwasi mwasi nzoto santoto yo mawato sala nokyo vimba lokola nga na olo bana basi bo prepare ba mabolo na bino bo préparer ma katana bino pour mi bali balobi bazo si babino basi pe balobi bazo si ba mibale tokutani mikolekea ba bizu Francine Ngembe pema makas na leli pour na planète kadi na leli balobi salon de coiffure tozana mufimo bwazo kanga suki na ebite fimo bwazo kanga suki azani mukie mkuse mer maboko naibite maboko wana soki nzamba pambola ndenge nini naibite kitoko makasi na leli ba bisou atro congodialogue.com www.congomasolo Congo Solola.com avec Congo Dialogue. Congo Solola. Makam, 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 Wadangé dit. Kitoko. Congo Dialogue.